Venus Bolokoko officiel. Bonjour na baboni na nga. Baye nyonso bamesana kotala Dorcas Bolokoko. Bonjour à babakuku nyonso ya Sila Bisalu ba Gaulois ya Ferrigola, Gaulois libéral toujours likolo mbote na bino nyonso bisika bozwami. Voilà. Et nalinga nasala video te nasali parce que na na mama na kanda na ndenge akosakana te. Ba Congolais on dirait mitu na biso ezalaka na mwa problème, on dirait mitu na biso esalaka te. Merci d'abord na Sam Kuku le nécessaire, motema mama aimé Kuku. Merci pe na ya Willy Musheni code mondial. Merci na euh, Sila Bisalu ye moko puis papa Yoshua, le président de tous les Abakouk. Merci à oncle des Abakouk. Merci na Tendresse Dipinga, Tonto Hervé, Miss Lolo, Blandine, MK, Irano, euh, bino nyonso. En tout cas, bambote na bino. Dorcas Bolokoro lelo aza na kanda na ndenge osala na te to respectaka to mipesaka mwa respect mwa mokie bo respectaka mpe baartiste ya baninga koma congolais tokozala motema mabe donc toyeba mamu tozosala te tellement ke ene evandi biso na kati ya mitema toyeba makambo tozosala te komona sila bisalu nde tomone wana na foto wana est ce que sila akotiela moto poison nde tomona sila innocent qu'elle est akotiela mpenza motu poison motu nayebi te botala sila yango na soni ye soki bino boa na mitema na sila na motema wana te soki bino boa na motema koboma bato sila na motema boma bato te jalousie yango ya nini osila akoyokela motu jalousie yango ya nini sila kojalousie bato ya nini sila akoli biso toyebi ke sila akoli bien mwana fille ya bien bonne vie ne abotami na poto yo obotami na bumbu obongi na kimokolo donc sila akomi ojalousie motu moko abotami na bumbu abongi na kimokolo youtube na nzonzing epesi ye vie y compris, eh, y compris plutôt ya mama olive nde sila moto osila kojalouse ta kindoki bozala boleka yango na video botielaka ba j'aime bozala gentil ko bandeko na nga naloba mikolo na osala mambo ya sb te naoloba te yango omaka nakotema mebemba cala ya mama cala mwana fere naloba no natiki sb mais on dirait bino boza songa na ntina vandi boya kotumbola nga sila aza d'abord incapable ya koboma motu sila aza incapable ya kosala motu meme mpasi boyebi makambo nyonso ngai nayaka kosala na internet ngai nalobaka oyo boyebi combien d'appel ngai nana meme baavocat ya sila babenga nga mpo na kogangela ngai makambo nasalaka na kombo ya sila alinga kopesa dabord baninga mpasi te mwa mwasi wana sila wana bomona ayebi nde bablesaka bato te aboya na ye rankine aboya na ye polémique biloko kuta mike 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 moto aboyi bongo poison na oza capable otila motu mais congolais tozala mitema malamu mpo wanibi tozala bongo otila ye poison parce que chaîne youtube nde esalaka esila boma ye ndeni alata koleka sila aza na mayele koleka sila alobaka français ya bien koleka sila yango sila oyokele jalousie c'est ça tozala mitema malamu ko cher abaku bolekeli nga na video tozala mitema malamu sila bato auti bavoyage na ye aosala bavoyage na ye aokenda koluka makambo ya vie na ye mwana mwasi bato avandaka kimia te chaque jour jour et nuit na internet esila bokoma kofingisa sila koleka bino moko heure bino bozoya na bato na bino bozoya koyebisa biso ke sila atieli bino poison sila moto asali ye te sila wana nayebi te mwana bato bakuki tombola maboko mpo edi toza tozala mitema malamu bandeko na ngai biloko mosusu ya tozoloba bino mpo ovandi boraisonne nanu est ce que sila mpenza komoni boye aza capable ya boma moto tosunga nani baartiste yango tobetelaka tolo nani naza boye naza incapable ya kokanisaka moto intel alingi aboma sila tolobaka kaka antuka sila yango boyina ye sila yango boye bolingaka bobo mai nanu toya te ke moto intel oyo nkombo intel oyo to nini boye alingi aboma sila non tosala yango te pourkui bino bokosala yango sila jalouse ye na nini na nini osila ojalousie ye biso tu toyebi ke sila akoli na bourgeoisie nde balobaka toyebi yango biso nyonso sila akoli nango akojalouze ye na nini na motuka sila atamboli na motuka na bomwana nyonso Sila atangi na baekole ya bien, bauniversité ya bien. Sila mwana poto ya tongo. Akojalouser bino bacomédien na ntina nini? Akokela bino zuwa na ntina nini? Esika bolie poison boyo koyebisa biso nalobi e tolobaka mais oui mais tolingaka bino parce que toza famille. Et puis famille, famille parce que toza bacongolais. Toza bacongolais oyo tolinganaka. Siko heure yo ozoya na télévision to yo ozoya koloba ke un tel moto asali nga boye kutu poison nga yo moko oyebi ovandaka na sila te, boliaka na sila te, na ndako no sila akendaka te. Siko poison yango ekoya na nzela sila ndenge nini? Apesaki mutu mutu atiela yo to ndenge nini? Boya no koexplike biso. Bomankaka baargument, bomankaka baactualité, bomankaka makambo oloba yango, boyaka koloba ba n'importe quoi na télévision. Botielaka ba j'aime, tozala mitema malamu eh bandeko, tozala vraiment mitema malamu. Mwana mwasi ya bato lokola akenda voyage ya Dubai na mama Olive boyi na ye, awuti ba Lagos na ye na na akasi ya olangi boyini ye finalement mpo na FB ba voyage no esili te, ba voyage esa kolaka kolamuka alobi sila oke Londres se bobela maboma kolaka kolamuka sila ke États-Unis mais bokufa parce que boyeba boye boluka te. Se concentrer na bafilme na yo, se concentrer na bafani na yo, nde ya se concentrer na biso babakuke bisika tu akendaka lukaka asepelisa babakuke amikomisa loketo na loketo babakuke. Bino boyei kose concentrer na bafani na bino, tika kofila asali boye sila moko batina niveau koloba tala yo mama obengaki ngai na ngai na fingo na télévision nayebisi yo tala oyo eza internet eza église te na ngai na fingo makasi eza mbala suka yo moto obengaka nga bobengaka nga ebele ke sila tiela enteli poison bomoni boza bato ba tala nakofinga bino moko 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 bobimisa sila ya buzoba atiele poison aleki sila soki oleka sila na jolie sila oleki na mignonne professeur mignonne na jolie deux choses différentes yango wana te. Sikoyo na liboso pa professeur na ndeni toke ndeni moto ofilme nga professeur soki aleki mpenza sila na jolie, sila aleki na mignonne, sila aleki na charmante, donc sila aleki ye ye aleki sila sikoyo na jolie to se comprendre te parce que bosala différence ya mignonne na jolie nanga odépasse moninga. Sila atambola ya mutuka ntongo ayeba kolata ntongo banda bomwana banda kolata bien ntongo akojalousie motu azolata ngelingeli momo azolata ngelingeli eza eyebana te osila kojalousie akoma ntina niveau otiele poison bo bandoki ye congolais pose koseka te congolais ya motema mabe. Comment boropensele motu boye bo mitema mabe? Oh, naboyaki nalobaki na osasi mambo asila te napemisa mbamisa bato na dérange ye trop mwana mwasi ya bato ane mobimba ano mobimba na dérange mwana mwasi oyo trop sila bisalu. Et puis na décidé nabaki te lokola tokomi na fin de l'année natika nanu mama mokonzi apema mais lokola bino bolingaka natika pema te bobengi nga mpo nga babiloko mosusu elekaka te sila te 10 minutes eleki papa sila otila mutu poison ndeni sila oboma mutu ndeni intérêt nini sila obomi nabi. Et puis tozala no bato oa na entreprise na yo oa na vie na yo oa na famille na yo parce que sila so abomi yo sila atikali korenie na YouTube yango omoni alobaka na bino bavision na bino eza mokie vision na bino eza mokie parce que vision sila eza YouTube te bomoni niveau biso na bino topense esika moko te eya bino bopense YouTube sila olinga bomo mpona YouTube parce que sila wana vision na ye eya YouTube te. Vision sila eza asala chaîne ya télévision, vision sila ezali FB na ye wana etambola presque tout monde entier atambola peut-être tous les 54 pays ya Afrique eza 54 ya professeur 54 pays ya Afrique. Pensée ya sila oyo alukaka bimisa bato na ye wana ya FB sila aza pensée ta tiolo poison. Comment na bafani na yo essaye d'abord ya koéduquer bafani na yo comment bakoki kopense ke sila akotiela poison. Poza YouTube vision mokie. Bokoma na vision ya aigle lokola sila ye moko. Yango tobengaka ye aigle, mama na bango ya mokolo, la légende. Mwasi azosala fierté ya basi tout ya théâtre. Mwasi ayebi koteka na nga mutu nga na nga Dorcas ateka nga. Ya bomona azo na olobela sila bisalu nalata toujours bien, nalinga nazalaka belle. Mwasi oyo asala nga mokili eyeba nga sila bisalu wana. Boedike bafani na bino ko mama bamama batata eza basuka bobengaka nga esbilabi bandoki yo i mama obiki mpona bino azalaki na mosala nanga mosusu pa youtube eh. Obiki soki yaka mama internet mama nangaki nasala olobi na telefone tata oyo na mama oyo bonga bolapa fonto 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 aleki sila ya nini. Eh, bino bosakanaka na suki ya na merci professeur.